Lingala facile journal Impact Pédagogie est constaté que misala yanzela à université et lingi e banda déjà avec impact na idéologie metoko banza ke nambala oyo bakopé sa yango na société ya solo solo po mabulu ezonga lisusu te kozala kitoko na elengi makasi mingi. Mikonjoli Marika Pinga reportage. Yango fleuve topelizi babande koko kamwanzela université na ndenge bebeli kondi makutu te misala depuis ekatana baki paka lisusu nzela oyo te batika moko kaka boye libulu oyo ezali kokontinue koya se munene nayebi te soki balingi koma libulu manzengele to nini ebongo soki mvula ebeti ekoma nango nde place ya bana bana bayaka kosakana awa bakoma koya konage bino moko botala ndenge bana bazali kosakana bongo ambuteyage engai ye ambuteyage ebotama botala ndenge mituka etandami awa kutu préféré ozwa na yo wewa me atozi wewa ambuteyage oyo mwaya koleka ezali te population babetisi lokole Côté nzela oyo ba meke mpe ko négligent ngo mingi libulu ebandaka mokie petit à petit libulu ezokola mais tosengaki na bakonzi bazwaka même likanisi bayabongisela biso nzela oyo tose mpe ne mpe bazwi mpe likanisi babongisa nzela oyo na nzela oyo tosengi mbula ebeti mai r otonda kanivo ebushe mai nyonso ekoti na nzela donc wati oleka te kotia mbuteyage Ingala facile tolobaka na biso bakonzi ya nzela surtout bino ba oyo bazwaki responsabilité ya kobongisa nzela oyo bino moko botala na niveau ekomeli oyo tolobaki te tolobi match oyo eza mabe mabe makasi ya solo